Coucou Balandia, Babou Capi Télévision, na pesi bino mbote partout bozali, vraiment mbote nanga yango wana. Na yeli susu liboso na bino, vraiment mokilo makambo ezali esi la kate. Eza oye leki, oye leki. Lelo nazo ya liboso na bino kobetande lisolo. Lisolo na bimaki lelo. Na bimaki lelo na mwana tukene na Brickman. Côté à Brickman, il fallait à côté pour passer la première CO, il fallait qu'on a une côté comme école. Il faut comme ça moi attend 2-3 écoles place au Simba moi na qui de tokener côté là école ya mwana à visiter école pour moi na passer il faut nous à visiter école ya mwana to bimaki na mwana na tongo nazaki na rendez-vous na 10h30. Tobimi comme naïba qui côté en côté, tobima qui moi 9h toki vraiment makambo eza na mokili oyo. Soki ozomona mutu na mokili ko seka ete ko critiquer nanu te tanki nanu yebi histoire na ete. Tokena mwana retour tozongi. Tant to komi l'école na tikiye, tozaki na mwasi moko na mobali ne bafandaki pembeni. Bango pe bakitika place to kitaki ba mati ba basali tu ngape na compagnie mona tina porte il faut yeba mwana koti après yepe ozongi na kenae na termina na tikie akoti na classe a sonné tango fongole porte à koti a pepinga ngape na zongi kozonga na kutani na bato anezaki nzoka ezaki couple to sali voyage molai parce que kolongwa place nga na za na kuna to salaki 49 minutes. C'est ça qui 49 minutes aller, 49 minutes retour. Alors on a retour na biso to bandi maman na zaki na kati ya tram. Biso pe to koti na tram to zoya. Siku na observer papa wana zaki kama kemke. Boboni kama makaku nde nganga. Azo saka je sais pas. Abi bande ko bien de konaye ou bien nini? Bande ko. Mokilio place to zo kende. Nzela eza mulai to yeba komi lengela na nzela na tozokende parce que eza pasi histoire ona yoki pa mama oyo na yoki nzoto malili bande ko bo fanda pardon bo partager histoire oyo pardon bo partager histoire oyo so bo partager et puis bo s'abonner na Congo. Bo s'abonner na Congo Lokumu lisusu te parce que bo mona kanga na Congo Lokumu na za lisusu kona te mais bo s'abonner na Babou Capi Télévision. Babou Capi Télévision de place na komi Congo Lokumu ba ibakinga chaîne alors na za lisusu kona te ba ona ba do collaborer na bango na Kinshasa ba détourner chaîne na ngai yango natikaki na bandi na nga mususu Babou Capi Télévision. Vraiment vous s'abonner massivement si qu'on a zobanda histoire vraiment et salinga pasi na bité na kotamiza ngote na beta ngo tankeza na no brit na yoki yango lelo na beta ngo lelo vraiment vous partagez je vous en supplie vous partagez parce que peut-être famille ya mobile wana bako yoka histoire oyo peut-être bako retrouver mona na bango. Nazaki appareil nazaki district allez na jota appareil nanga nazo filmer mon cerveau mais par respect alors qui na sala ngote avec ko filmer ngaite ko enregistrer voix nanga ite yoyo kaka problème nanga pourtant to komaki to place ya ko tia tiketo leka azaki na kadi awotaki ko suma biloko nae na papa wana azaki na kadi na idée pour papa na Gabi, est-ce que je peux t'aider? Alors oui madame, aide-moi. Après abina yoka ki ozolo bana mwana moko lingala. Mwana loba lingala. Nabite bana ba loba lingala te mais quand même na loba na bango ba yokaka. Ce qui lingala comme makasi ba yokaka te. Abi c'est bien yangai ba lobaka pona bano mema bango pe na Kinshasa na bien c'est bien. Tokomo kokende après na idée na kadi to kitia sincère tram koti to koti nae. Ponga il fallait ça 2 arrêts
après na bimi na subi train mosusu nakende pa na ngai alobi mama ide ngai lisusu na gare du midi bato bazalaka ebele mpona papa vraiment na force te nazwa train ole nakende na tram ekozwa nga temps ebele mpo kala mingi te bana bakobima nazonga nakisalela bango ta mwa eloko ya kolia epuis nabepa te kwa tokende na idée na kadi na na bendi siko ozobima na moto asa malade oyo kozomba biloko ebele alobi te moto akotikala na ye azalaki te yango na ye parce que soki nakangeli eta na ndako nakokuta pandi ndako ariske mpe akwea libanda ngai bi nde natuni na bi mama par curiosité naotuna nano abotama boye akitisi mutu na se abandi kolela papi mama oleli nini accident nde esalaki akomi boye kwa mama tofani na ye na gare du midi wana on dirait toyebani na arrêt ya train arrêté train ifale azwa arrêté ya mibale aye kozwa ya misato atoke na tiki ye na tina arrêt tomatia sincère na tiki ye epuis nga nazongi nazwi yanga train nazongi abi mama omoni mobali oyo mama nanga aza mama zando atika maputa bando teka maputa oyebi bamama na bando ke balome babando ke ba Nigeria ba nini mama nanga vraiment azaki moso moko makasi na mbongo ya maputa et kwa arriver papa akufa avant papa akufa tozaki naye omona papa moko soki ake mission de service pour papa na biso bando sala place ya bien soki papa ake mission de service mama azwaka mibali mosusu ntango kozwa mibali mosusu bayaya babando bomba bando kofrir papa me ngai na digeraka te parce que babando benganga fille ya papa ntango papa ye une fois naye koyibela papa secret nabi papa papa tala mama ntango ozalaka awa te akotisaka mutu na ndako tala kombo ne boye mpona boye papa kambala moko wana na yisi papa bomba mbala moko akoka kishoke wana te abimi abandi kogangela mama papa na kanda wana akanga biloko akenda ti lelo toyebaka te place papa akenda mama yesaki nga yo oyo osalinga toza na se ya moi nakofutisa yango nga kanisaki akofutisa nga na ndenge mosusu tosufaki na départ ya papa mais comme maman azaki une femme forte abando teka en tout cas pasi te ke changement côté kolia ezalaki te mais ozomona absence ya papa na ndako ezalaki kaka toujours komanke biso après mama akomi koya bagarçon akomi koya mibali ya ndenge na ndenge mama esalaki souci te départ ya papa ti lelo papa bimaki awo ake musala na bilamba na ye na nyonso etikaka na ndako papa kande ya bimaki boti lelo bato mosusu oyo tomonaki na Afrique du Sud bamosusu oyo tomonaki eboye toyebi te papa na biso azalaka wapi nanga moko nayibelaki secret ata yebisanga ata asalaka signe de vie ke mwana na ngai naza telle place eza te jour mosusu mama ye na mibale misato bajeune kaka misato baye na ndako mama alambi nzoka na kati bajeune wana mobali oyo asepelaki na nga nzoka mama mpe na biso abanda osepela na ye sikoyo histoire oyo na kobeta yango sikoyo na suka mpona conclusion sikoyo tokei nano probleme ya mobali alobi ke mama amemaki bajeune misato na ndako ye asi apusani azwi diplôme azalaki na première graduat na université sikoyo ntango amemaki 3 mibali wana nzoka asepelaki na mobali moko ntango asepeli na mobali moko wana nzoka mobali wana mpe ntango akuti na ndako akuti mama invité biso mais aza na jeune fille moko ya kitoko ye mpe azwi nini asepeli du coup wana ayebisi mama alobi mwana no aza na fiancé alobi te azotanga abi bon naobokola ye alobi kana mama nazobokola ye mama alobi olingi obokola ye alobi naobokola ye vraiment nalingi te eke bayibanga ye namoni mama akangi elongi asali malamu kaka aza wana ti malamu soso mobali soki aye na nani alukaka kaka basoso basi yango garso akomkoya na ngai
akokoya kotala ngai amitié ye kokola bolingo pe ye kokola mobali ye kolinganga basa bazaki na mbongo mama siko ayebaki mbamuka ayisinga mwana nanga okolala pongi te mobali yeyo il faut obala na ye comme alingi yo il faut abala mobali alingaki nga naturellement mais maman amemaki yango na ndenge mosusu ntango mobali aye mama azwi kisi moko apesinga puseka moko moke abitiela ye na sani ntango azola te ma mobali nanga alingaka mbisi ya mai okotia ile te babandokele toujours maluku abito bandokele ka maluku mikolo chaque weekend tobandokele maluku koliaka bambisi ya kokauka kosali bambisi ya mai wana batumbaka wana bandolia siko mama atuninga mobali na yo akoya mokolo nini ote ayisenga akoya samedi abi na otumba biloko mibale kogute mbisi te mbisi eza ya ye biloko nyonso na kolamba soki akoya na camarade soki akoya ni bolia biloko nyonso mais mbisi eza spécialement mpona ye epuis akopesa motu te kabi mpona oyokanga monoko parce que aza mwana moto mbongo tokolekisa eboye te ngabi mama olingi osala nini abi yo zela kaka mama ye yambi biso mais après ekosala bambisi ya mai maboki asala yango 4 paquet na moko mpenza akomi kombo ya mobali na ngai ntango akomi alobi nayebi yo ntango mobali akomi tosololi tofandi abi papa natumbelo mbisi comme nayebi ke yokolo mbisi ya yo yango oyo bapapa ya bino yango apesi mpe bakamarade na ye bayaki 4 bango nyonso 4 apesi bango po ainvitaki bango apesi bango ka mbisi apres ntango basisi motu na motu okolia mbisi na ye basusu akotumba ezalaki asalaki bapose biloko kaka ya mike mike etalaka biloko ya mboka asali tolie tomeli mobali ka ntango asisi komela bi te mama kolia mbisi mama apesanga date ya kobala eleka 2 semaines te na 2 semaines opesanga date baninga bapeti maboko azobala osuration de biso abi mama pesanga eleka 2 semaines te mama lobi kobanga te nasubenga banoko na bango lobi bazoya tozosolola makambo yango comme mama azaki na mbongo bandeko na ye nyonso bazaki kaka kotosa ye eza bayala eza baleki banotosa ye aconvoke réunion d'urgence famille baye ntango famille baye bafandi basololi bamoko oncle ya mokolo asali nini facture asali facture basali makambo nyonso bandeko ya papa mpe baye basali nyonso bazwi bapesi mobali samedi elandi mobali abali mobali ye moko apesi mbongo afeti famille na bango epesi mbongo afeti nyonso feti elekaki bien mobali abali nga mbala moko toumeli te ke ofiançai tosali une année obeni non esali kaka une faire à 3 mois mobali abali nga makambo nyonso azalaki na première graduat après aye kozwa mbamoko zemi kokota zemi ntango azwi zemi amala koka lisusu kokende classe te akati babulu yeke oyo ya kabila 2003 banini ayesi mwasi na lui madame ya nazotinda na poto okefanda kuna azalaki na zemi alobi comme zemi ekomi na a terme yokende obota mwana na poto nga natikala kobundana na vie awa en 2003 mwasi aye te 2002 mwasi aye po mwana azokokisa 18 année oyo mwasi aye poto ntango aye poto mobali atikali kuna mama alambelaka kaka bafamille kaka ndenge mwana motokaki bien na mobali alobi eye kosala na 2017 ntango papa Kabila arataki po moto yango azalaki moto ba Kabila ntango papa Tshisekedi arataki epuis ye mpe ntango baye kosala gouvernement baye kosala nini place azalaki balongoli ye bafandisi ye nano zelazela ayebisi papa na yebi papa na région de mwasi na nga nakifanda na nga na poto
Tango ayeko fanda na poto esali 3 mois mama ko ngapi na ko yi na ngina ya poto bande ko na yo obona boy otom bana nga sakina Kinshasa abando tintika bande ko na yiba kana poto to tintika bande ko na biso nyosto ko na poto ka yana biso libuso ndatikala abalaka et puis mon bana nga lukila ke musala ça bien na Kinshasa akwamvie na poto te mais atindaka mwasi ba vacances bazongi mais bana mususu batikala awa bazotanga. Mama lubio na lingina ya labi asa mama nanga alingia ya doti kakaka aya mobile asali makambo pe mama aye tango aye ofana na ndako tango aye ofana na ndako bo natikaka bango na baleki nangai baleki baikola nanga 5 après koya tango bayaki wana bana balingi mama lisusu te oya ya soki place moko na mama nga na kufana te Pulini, mama ela ngakuna baishalu, bali kana tikala kuna, heba, wa so comprendre te tila ni baini mama. Ya mosa tele na kini province ne, o ya mbali pa kiri, o nabi abosu boye pe poto, bosu mikanda. Mutuna mutu asala siko vina e. Antuka bandi maki mutuna mutu akia asali vina e. Abi mama tikana ndaku bandi kuna nga bandi ngaka mama na bandaku na bangote. Ngana bi bazubu ya mama ya nyoko mi pona biso papa tika biso mke ya nyoko mi batiki ngana zaki na bolingo mama na mwana nzoka mkambuza ki minene na Kinshasa mobali nga somba 5 parcelles na ba commune wa Kitoko aye ko sumela mama nga banda na mlupango na banda ndi place to bando fanda na mama po ton papa kenda ki makamu ba yeko bimisa biso na lupango wa papa bando wa papa ba récupérer lupango nde ye aye ko sumela biso na banda. Mama balofana na bandani donc mama ye batie locataire ya yana biso sana lupango na ye akipaka ya biso te donc mama ye bofanda awa tukomi bien une année déjà wana zaki déjà na bana 3 ana ye kobota 4e temps bakotina ndako tuzaki bien après ba économie papa ya mbali ministre donc comme ministre ayebisi mwana na kita tosala en tout cas ba travailler ki bino mongo boyebika gouvernement Kabila okozala ka riche en tout cas mobali azaki na mbongo soki lelo na bina kina bana États-Unis vacances tokende bimboka nini totamboli na mobali na ngai te mama kaza sima mama linga soto hotel chambre biso boya yeboy mona ki di boko kuta mama na porte azoka nini tosoloba uko yebisa nga kama kumunyoso ndio na mobali bulobaka uko bombela nga sekele abi vraiment na subeta nga pe na subeta lisolo ekosala na kosala nga 2 partout 3 po bo comprendre ndeni ni mama oyo gaso oyo akomi ndenge wana mama yeko koma na ndako tutaki voyage à Indonésie mama untile ngine ke Togo na ke sumba nga maputa na defta ba mama kotona sina yebani na bango na bana kusala mbongo nga ya ba maputa kwa mda petite abi na boyela kiete akei tango akei tufandi tango azongi na monaka mama yena musunyoko ya kokauka abi musunyo lambela abi musunyo mwana ngana zosalelo mubala kolingo koleka ndenge monde na sala kaka mwelo pana ndenge balaka na 3 mois oya kolingo ya koleka ngabi mama abi salaka onga na zoloba aina bulu ba bulu moko sia kangi yango kangi akangi 7 tumapula mkem bona kati sa chakani abi lambela mbali abi avolala créer les comprendre oya kola na chambre na ngai na ko yebiso ifoko tosala mobali yaki autaki musala wana azongia na France nani na Belgique plutôt yeko nani auti musala pe bandosala pe awala na nani na musala kaya bakabila wana kaka na kuluba isika bandosala te mobali aye na ndako ayaki na retard par rapport ayaka koya na retard wana akriele mkombo eloko bila basi muso mbali aliatika na biloko wana vraiment mo siliki na kusilikana pale akotina shamba kelala mwasi alandiete mwasi alandi na mama naye nzoka kolana na mama naye ezaki mama naye ainitié eloko kosala mobali naye mama asani apesi viande na kokaka ezaki kaniti steak abi bakata ngo kaniti steak abilata musunyo
pour nazaki na ba période pe la tam suno pendant ba période nyos pe ba période okandela mobali no kanda kokini na chambre te yipa bi mama pona na bingandi na lobi monte mobali akumkulukilo ba makangu bona boy ngatemani nga mobali na nga pe na tali mobali na za mobali ba buana wana na yeso bino mobali kitoko ambinga aza bien moi salbina kaka mobali na ngaliwa azui alati tango alati yango pendant 4 jours tango azolata kaka alongoli yango albi kosokola yango te nini te na ye moko kosola nzoto bando sokola te bano mipango saka na ga esili pendant 4 jours 4e jour aye alambi yango penza pied na mbika pe mobali na limbaka mbika tango aye afuka milimo mobali na ye mobali tango tumusala chéri limbisa ngai omoni ezaki bakanda na ba règle ndisala kanga kanda limbisa nga kotenir compte ya 4 jours na la chambre mama te pardon mobali nanga mobali pe alinga moi si na lui problème ezate na limbisi albi na lambelaki ombika na yo mbika na bientôt on vient de son papa ote vraiment totambola ki na nani na matunge na kutani nango vraiment etikaki kandambo maman na bien mususu ya semaine prochaine kitoko mbika nanga mtu aliate eka ba papa wana basisa bana moni soki mo sala mbelo loko ongo isoto bolamba bolia biloko na ngate papa bango pe ba profiter ka wana batikeli biloko na papa lie yango na midi et puis na pourquoi tango yoki nzala bi ma chérie tela nga kala mo pilipili na lia nanga kambika nanga acheli bikesili papa lie papa komi oyo kaka kizengi ya mama soki mosi abimia mobile palpitation wapi et bolingona comme que qu'est-ce que moi si mal à l'aise et comme que tu es mal à l'aise maman osali nini kasi kiga lingi senga lo ba pesa 30 000 ngala ngala kina ngala kongo na kisa na kamunanga mama 30 000 ebele po epinisa kana konto pesa ka sala mbongo bato sala kabila na yebi bango pesa ka papa na mwaza na mbongo bona ba la mekika mo bala non problème ezate tu fais papa chèque apesinga bozo mbongo nekto ba mandozo ndam ba mbongo wana Maman a vu 30 000 à son Kinshasa qui sont mal pas sous qui lumba na mi ba jeune pour avoir bandozo bango te kuna qui profiter ça trop ça dit 2 mois ya na bango bingani na ndako parce que azoyo kasoni moi si azomula buzoba mama mona na ya mobali bingani après ton bingani a benginga o futira ngatike na zonga futeleke azongi bon ngape na bando profiter na ye po abando ilengai na ko kengela bana so to bimi na yebi mama zao na mama zola mbazo kama mama ndo détruire famille na ye sikoyo tango na retour a mama ayeli suna ba pusia mususu abi wana to salela kito bambumona ba pusia liboso alambaki abando sala ndeni suki a longoli musunyana na katika leso azu pusia premier jour ache alati lisusu deuxième jour azu pusia mususu acheka asali mongo pendant 4 jours ba règle nae 3 jours etikali 3 mbumeli mususu etikalaki sikuwa comme kosa nini so alambi acheli papa alambi acheli papa po ekoka 7 jours le papa komaki kizengi nae tango utikini nzoka kinai koluka banganga nae lisusu alobi chérie na yelo siko kisi oyo mobala kokoma oyo lingi soko lobi akoma meme ye kaka akoma nkombe ye kaka me bolingo kozala fu akolinga yo yebi mama mobala ngo bolingo ngo ekomi kaka nekene koto azolandanga nazonga lisusu la bakisa albingane nazo yebisa yo o confiance mama na yo te abi mama to suboti bana kadre abi te boya kokotisa siko na héritage ya papa na bango papa na bango ndinga sana mapango mbilo bana ba profita kate asana mapango asana mbongo umona papa wana petango cheli nani akufi omoni olati ka mwana na ye yondo ko hérité bilo mwana yoki bala bino malokosa bilo kwa mokilo ekobomisa bato wana azwi poussière na lisusu ache alobi il faut soigner ya 7 personnes nie ya sika 7 personnes mama na kozwa wapi abi oza na bana
abi tosala nini tokangi mai na wc ntango tokangi mai ndako mobimba tobloke mwana liboso alobi aki toilette akoti toilette maman y a pas de l'eau je fais caca papa alobi laisse tomber moi-même je vais mettre de l'eau alors va à l'école papa yaya liboso aki atoki ndambanye abombi afongoli mai po nieki te abloke lisusu mai jeune garçon na ye mpe akoti ya 15 ans. Oh maman, quand même histoire bien bon kende kaka ngamo na kubwaka mai. Yaya sekendaki eleki pe aye koloba albi ngamo na kubwaka mai. Azuya mwana mibale. Wa ya Mikel bi boko tatisho na wisete parce que mai izokota te bo sala kaka. Oya très albi maman à mon âge na sumba na po. Non, eko sala matin. Habite yoko ta toilette, à côté toilette, à toki susu ya mwanana. Eko misato. Azokaza basaka na système ko teka ngona mwa sache après nini ti akokisi ndako mobimba bakokisi seti na ya mobali na moko il faut azo pena ya mobali mo azia bi mama o musala bi zwa ngana zoloba komba zali bazali na terrain libanda mobali pa bakono fana na lupango na bango abi komona mobali azo pesa moko lupango oyo kolinga koma après apléguer biloko nyoso epana abi ntango bazotumba biloko ya mobali mbisi ya kokauka mbisi koluzana na préférence makasi te na vie bakodétruire oyo na yango azwi nye wana atumbi yango ensemble na misuni eme ezaka na kati ya basachet batumbi yango ensemble ayebisi alobi zwa siko nye o pakola yango likolo ya misuni pakola ya mbisi pakola ningisa aye kopesa ye mwa matiti mosusu moko boye aye kobwaka na kati po solanye yo kanate et pèse mon parfum quoi bien avec pesai papa tango oti musala azu ya pesi ba fanda bi amonika papa sisi ko la fanda la nimbe mukialo bi chérie na comprendre te na la na loti il faut na pesa le loka ke loka malamu ngala moni loka malamu na sale lao na zokuma ndako ekomaka ya yo ta soki naza te ata naza nazochange kombo nazopesa yo mapango nyonso ya Kinshasa nyonso nazoloba batiango na kombo na yo epa avoka na ngai par na nga epa papa nyonso nakoloba bapesa yo po ngai nalingi yo makasi alo na posa koperdre yo te napesa héritage na nga bo yebi ekoperdre nga nini sheringa mpe nalingaka napesa yo boye tokomasude aye kobenga papa na ye papa moni par nanga papa na ye lobi oya malade okipesa pourquoi abi papa salela moi m'excuse abi papa sala oyo nga na yebisi yo zwa ba nani parti nanga komake mwasi nanga nde akoyeritaka yango et puis mapango nanga oyo natikela ko babuka lupango zwa notaire bokende bochange bakombo longola ya ngai botia ya mwasi botia na bana ngata na suite elizaki papa na yelobi nini nebiso atomboki comme papa alingaka ye papa monaka azaka mpe mpe brutal papa azwi asali volonté ya mwana na ye ntango asilisi boye sikoyo azotunaka mwana na ye yo olingi mobali na akoma nini alaki akoma likaku omonika nde asalaki akoma likaku bolanda histoire suite après pongonga na ngai koki nalobaki histoire on a kobeta yango à 3 nani partie 4 ye kaka alobaki na mama na ye komisa mobali nanga makako lesko ebandela histoire onga na betaki ezaki ya introduction bo comprendre place nini mobali akomi nesi makako mobali akomi likaku alobaka te asekaka kaka kaka makako azalaka nyuso azopumba sikoyo nde place tokoyeba nde nini mobali akomi ya makako akomi na vie wana tokolanda yango vraiment na kobeta yango lobi mais soki boyoki histoire vraiment bopartage parce que nazolobelaka yango kaka parce que mobali ti lelo ça fait 2 ans maman papa famille na ye bayebi place aza te nde nasengi bino bandeko na ngai bopartage histoire oyo mwasi kombo na ye Sophie mama na ye kombo na ye Anne-Marie me babengaki mama Anna mobali na kopesa kombo te parce que so napesi bokoyeba bango papa na ye me bobetaka histoire bopartage histoire oyo ntango bato bakoyoka
na partager peut-être famille bakoyeba mwana na bango bisika azali na kombo mwasi na ya mama na ye. En plus de cela bakima bateka lupango ya ezaki na Louise bateka na Louise te bateka lupango mosusu po mobali azali na 2 bateka ya Louise te Louise batia locataire bateka lupango moko ezaki na 1000 Bruxelles wana bateki après baki basombi siko na village tellement tant mobali akomi makako de akimi na village ba flama ni camarade ya mobali ni ba cousine ne baza awa ni baleki ne baza na trace na été to bakena na horizon mususu oyo bakomona été neti ba matongi wana neti ba climaso bakena na mama na ye na brickman wana akendaki kosala eloko moko pona mbali ka baswa et puis akimaki mbangu côté à Saint-Gilles wana il fallait récupérer eloko moko le plus vite possible osomona muto azokila so bomba mobali ne vraiment na kobeta l'histoire ngongo mekoki pour s'abonner na Babou Capi télévision. Vraiment, beaucoup de suite à histoire, vraiment, vous partagez, vous likez, vraiment, vous likez, et vous ça la paix bien. Si vous aimez, vous commentez sur l'histoire, et ça, histoire vraie, na yebiete, vous yebi kaka, kuta, so makambolé, qui yo, mutokobeta l'histoire, des mois sur la bête histoire, na bête, et yangomba, mpona, na bête ngombango, na bête deuxième, parce qu'il y a un conseil à battre. Vous pouvez se conseil à dénoncer maman nae ou bien ça ne azon sambale pas ya famille benini mais wana to ko solo lango na lobby tant na ko beta ka histoire pour maman na poser quelques questions olingi to ko misei nini bala moko akomi bika ko ndinga sale na pesi bino mbote na pesi mbana ngambote na pesi mbana nga tumbote vraiment bolanda Weston na pesi pe mbote bisika ozali na pesi famille nga mobimba mbote vraiment bolanda bo partager histoire vrai moi sur oyo tokutani na ye komona Sophie toyebani te tokutani na ye na nzela mama na ye kombo na ye Anne-Marie babenga ayebana na zandu mobimba mama Anna asali makambo minene vraiment beau partager histoire suite nango bokozwa tant bokozwa ngo vraiment opisa conseil asala nini mais ngai nazana conseil onga na pesa ki mais na koloba nango na suka ya émission atiki bino na pesi bino ba bisous pour s'abonner na Babou Capi télévision bokoza ya minene bokoza ya kitoko alona yusibino bye bye et ciao.